Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Batata oye! Batata oye! Batata oye! Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ewunwe! Embazi! Bilumbu bya kulwe! Eyangalala! Esengo bi esengo te! Kiese oka kiese kwe! Tsayi oka tsayi kwe! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Ndenge tozalaki na kati tolandaki mateyi. Kaka tobimi libanda toyebi ntina ya lelo. Eza mokolo ya kokanisa na mabondeli. Elakisi ke bango balongaki. Ndenge ezalaka na ntango ya kala mpo na Tata Simon Kimbangu Molimo Santu. Basinyaki na Nkolo Yesu 30 ans. Avant 30 ans Nkolo Yesu alobi moni tika kaka olongi na yo. Bambuta bazali ane nini kutu ezalaka nga kutu nabosani. 48 48 Nkolo Yesu alobi olongi tika kaka esili bima na boloko. Elobi toyokanaki na yo 30 ans. Nakosalaka 30 ans. Ti na 51 30 ans ekokaki le 12 octobre. Atiki biso 30 ans. Lakisi ke biso loposo mwindo banda ntango wana nzela emonanaki. Totali mpe papa Mfuma Mbanza ifo akende na Kinshasa na date ya lelo, me amonaki makambo. Moto akoti trois fois na mausolee, makambo be likambo te. Elingi oloba ke kuna ozo kokende kosala accident, kokufa na kobika. Ah, motoki ebimaki ye abi nakende kaka sengi meme ati na kati bambuta bakoti bakei nde accident akenda kosala na nzela etikala na biso likambo wana tosalaka fete ngai natindi baplace nyonso eza na bilembo il faut tobongisa yango kuna mpe babongisa place wana kikulukuta place ya liboso liboso accident ya liboso asalaka na mankima mankima eh? Fungola etikalaka wana na periode yango alobi totonga baplace papa ye kopesa programme na. na moto bokende place boye esika nasalaki accident liboso na Makima, toujours na Lukaya, oluka fungola eza wana. Bake baluki fungola, baluki fungola, emonani. Accident wana asalaka yango na 64, fo ezala 64 na 64, mais fungola ye ekomana na ntango na biso oyo. Wana miracle te, eh? Mpo baplace nyonso etongami, tosali makambo nyonso wana, tokokisi mokano oyo. Misala tozosala mpona kokokisa mikano na biso, Nzambe soki asepeli, tozwi nini? Mapamboli. Eza mokolo ya kokanisa mpe mokolo ya mabondeli. Totali mpe papa Mfuma Longo, accident ya liboso wapi? Na Ndunzi na Mwanda, ntango aza kosala na leta na banana. Complot ezalaki sika falo batia pont, batindaki ye, azwi biloko, akende yango, ake kosala accident. Alalaki wana, balobi na ye: "Mais place oyo olali eza mabe, bandoki, tout ça." Ye alali kaka. Na ntongo bakende kotala, aza na ye wana. Wana miracle te? Ebo bandoki yango bakendaki wana, bakimaka na bango wana. Papa Diangenda azokaki. Ya mibale nde wapi? Na Lukulu. Wana bilongi nyonso epasukaki na papa Mbanza na ye mibale, monaki mpasi. Ntango tokóma na date wana, tosalaka mpe fête kuna kokanisa na mabondeli. Lelo tobimi ndako ya Nzambe, tosengaki oyo tosengi. Mpasi eza na mokili mobimba, tozali koniokwama makambo ya ndenge na ndenge, kimia ezali te, moye tosambela malamu ezali te, makambo ya ndenge na ndenge. Tokolemba, tokolemba te, hein? Tozotonga Yelusalemi na mpasi, na mpasi mpe na mpasi te, maboko mpe bozwi eza nango te, kasi tokangami kaka na likambo wana. Ntina ezali Nkolo Nzambe ya kosepela kimia. Soki alobi kaka, kimia ezwi mpe mokili mobimba. Ti yango wana lelo eza mokolo ya makanisi mpe mabondeli oyo Nzambe apesi biso. Nde yango wana mpona lelo tobosanaka te mpona botongi ya Yelusalemi. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, amen. Bika twakubika moko twatonda lusiku musu elusia musulo tata mwanda velela munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.